Batata, bamama, bandeko wa bolingo, mbote na bino. Boye malamu na Lingala Motivation. Nazali Patrick Tshimanga, tata ya mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga. Lelo tokolobela determination mpo na kokokisa ba vision to bandoto na yo ya vie, deuxième partie. Ezali impossible ya kotia bomoi na ngai na eloko oyo nasi nasala to nasi na atteindre deja. Nto ezali impossible mpo na yo kotia bomoi na yo na eloko oyo osi osala to osi o atteindre deja. Okoperdre yango nto okobungisa yango. Kasi Kokokisa elingi lisusu koloba ke ezali yo te. Yo ozali moto oyo akoki kokokisa biloko nto ko atteindre biloko. Wana ezali mpo na nini komilakisa yo moko te na oyo osi osala deja to oyo osi o atteindre deja. Komilakisa yo moko te lokola moto ya mbongo to riche. Okoki kozala na mbongo nto okoki kozala riche, kasi yo ozali mbongo te. Yo ozali richesse te, ozali bomengo te. Pamba te, bomengo to richesse ekotika yo mokolo moko. Kasi soki okoki kozala moto ya mbongo nto soki okoki kozala ozali riche, nini ekozala soki mbongo nto richesse etiki yo nto ekei ekimi yo? Kasi ngai Patrick Tshimanga, tata mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga, très important, nazali kaka ngai. Wana nde difference to bokabwani. Nakoki kozala moto ya mbongo, nakoki kozala moto azali na succès, kasi nazali mbongo te. Nazali succès te. Pamba te, soki yo ozali na succès nto soki yo ozali na mbongo, okobungisa yango. Ezali kaka mentalite moke nakoki koloba nde esalaka bokabwani to nde esalaka difference. Wana ezali ntina to but mpo na nini tozali biso nyonso capable ya kovivre une vie to kosala bomoi mpo na kozwa nzela ya koyekola ndenge nini yo olingi komilobela, olingi kosexprime na mokili oyo. Dans le meilleur des cas, molimo ya ndenge nini yo, esprit ya ndenge nini yo, expression ya ndenge nini yo okoki kocontribue na l'air du temps, na conscience ya molimo nto esprit na ngonga oyo. Tosuki awa mpo na lelo. Bolanda troisième partie, tozosalela ngonga. Nazali Patrick Tshimanga, tata mayangani, mwana mama Christine Kalanga, très important, mpe tomonani mbala nsima. Merci beaucoup mpe goodbye.